DMTV et Sengweza ya biso ya koyeba ke bozali ebele na ngonga o bozali kolanda biso boyebi ke actualité ezali pe maladi o ya coronavirus esengeli na biso toyeba komi batela po ete prévention eleki ba traitement nyonso na efficacité na ngonga oyo actualité ezali pe lisusu affaire oyo ya sextape oyo ekangi pasteur monene ya république démocratique du congo mukuna tomonaki ye na video moko eza kocircule na baréseaux sociaux en train de faire l'amour avec une dame oyo ezalaki na kati ya motuka biso nyonso tu tozali komi tuna question sur identité ya mwasi wana nani azali heureusement tozwi témoignage na ye nde toza koproposé na bino bokoka kolanda ensuite tokozonga pour que tokoka conclure moi à l'issue biso oyo je rappelle que bozo landa DMTV soko zanda no abonné te cliquez au koma abonné ko bosana te ko cliquez pe na cloche pour être au koma ko zoba notification sur ma prochaine vidéo to remettre en ligne suivez la dame et nous revenons tout de suite après à tout de suite. Bonsoir tout le monde. Les Angaï, mon colo m'a cambré sur Tumblr, n'a rien sur ça. Mais je vais expliquer moi qui le mobimba boy. De un an, on a monté na publié ba image ouanati. On a monté na publié ba image ouanati. Natikala ko publié image ouanati. Ngai nazala ki mwasi ya assistant ya mukuna. Soki ki mukuna avoyage, ye muta bando tika na eglise. Ye bando pe sa profesi, mukuna azote ya. Tout le monde na eglise wana mbimba yebi kantia. Kantia abala ki ngai officiellement devant l'état, devant famille na ngai makamonyo sto. Kantia yuko bela, makambwe bimimi emire na eglise ke, bacheli ye poison, makambwe bele. Kantia kufi. Tamu kantia kufi, nazeli babenga ngai pe pona makambu ya bien babenga ngati na yoko yoka bisi ngai parce que mukuna azulo pango ya limité apesi grand frère ya mobali nanga ya bibwa apesi petite sœur na ye ya limité ya bandal yende mutu azo gérer yango kuna après na silika na benga mukuna yambanga ite tawo na yoko kendo menacé mobali na ngai aza na bana mususu oyo abota na mwasi mususu avant ngai na bengi mwana wana ya liboso kapi tosololi ngapi kapi mebo pesa ngai penga na zumu na glaire te boy boy yakomakine tuma complication na yako kangisa mwana tango nakangisi mwana yako ndima apesi nga quelque chose ya mbonga lubino no muko na ndi mtu aza na responsabilité bilo konyosi muko na ndi mtu azo chere yango après ça baye kotika mwana eye ko vanda na vandi 19h moko na moni maître Roger maître ya muku na benginga o maître Roger wana azala ki maître ya mobali na ngaza ki maître ya kancha tango kancha azala ki na bomo après akoma na ye maître ya muku na benginga tango benginga yi alobi na ngai o no mo vie aza na posa na yo pona makambo wana tango na komi ezaki 19h na komi na kuchi mukuna wana to solo lio boni mama ukenda wapinga bino nazalaka nanga yo mobile nanga kufi ozi mapango kaboli obosani ke ngai pe nazali na tikali na mwana te ozi mapango kaboli na ndenge o no baibisa ngai ozalaka te ovoyage akosinga bongo o ya kalobi tango na yelobi o omoni mwana oyo azolo ba mwana ya mobali nanga omoni mwana oyo atata ngokangisaki ye kapinga na boye kikoya parce que mwana oyo amankanga yi mwana oyo na ipseke place wana ke balokater ba kota te ya kota ke balokater na nkome na linga kina la kisaye ke ye azana makasi ko leka ngai te nga mtu nazana ba document makambo nyonso to soki ondi makambo na lingi na ibisa yo na kopesa document wana
Sikoyo na bureau na ezala pa mususu ezala en face na bureau na ye wana ba betango ba batolo boye bazotonga ngo sika boye ayibisinga au moins ceux qui ont dit mina ko peso na parcelle oyo après na robando peso mongo zongela makambu na robando kinde ba chine banini nga me pa evek na zo vanda na ndako abatu sikoyo na mbongo aloyer awa au calé au bolinga ba pesa ngaite finalement ozo linga ngai na suka wapi na mwana oh na ko trouver solution de na sina monyo deja kendo ya lobi na 10h. L'hôpital, on a commis à 10h. Il veut qu'à l'hôpital, condition qu'on a payé ça, on a couché na yo, soit on a une deuxième femme. On a dit non, on a condamné ma deuxième femme. Après, on a condamné ma bêtise. Mais on a dit que depuis mon bali, on a un bon mot. On a bandé au bango ma casse. Après, mon bali, on a collé à ma boko na yo. Yo mouto koli sa mon bali na ngai. Mon kili mibimbe yebi ke kanti a koli pa na yo. Kanti a koli na ma boko na yo. Kanti a koufi na église na yo. De l'autre temps, yo kozo ngai. Tant que vous avez un peu de temps, vous avez un à répondre à lobi à sa koufi et sa linine. Donc, quand vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, ça veut dire que vous avez oh non, na lobi na sa koufi déjà. Ngabi me yo okushana mwana ya akushana mwana ya mobali na ngai e mujinga akushana mwana mobali na mujinga akushana yi après osiko ni ko kushel susunanga. Oh, bango baza batawan dundu isali nini. Mikanda lupango yango yo, ozo soufrir. Webi ke mikanda lupango yango, okene okangisa ye, ozo mikanda lupango ten. Ngayi, nazana pouvoir, namboko webi peke, nazana pouvoir. Na makambo, nazo bapo na prezida, nazana confiance na nga makasi. Ata oki okangisa nga api bako kanga nga ite. Siko yo, nga bi mena muto yo, na makambo azolo. Abangi si nga api, nga bi bien sûr, azani na pouvoir. Nabi nazana sika okangisa ote nazana pouvoir to yomuto ozana pouvoir après eyoko sala nazongi na ngai tant nazongi okende raisonner tant nazongi 3 jours après nabengi ndeko na nga moko ne expliquer ye ne expliquer ki yena no place onga na bando vanda mukolo ndako na ibise ki ye ngabi tala mutu na kosiye na kombo ya mutu mususu ke azana problème moko mbali na ye akufi ke osenga ba bien na ye mku na lobi alinga kushe na ye alobia pona nga ya sala na yete mais fi wana zo souffrir na ko solo la nan de konanga moko ya mobali na kotanga kombo na yete de konanga lobi na nga ah mima mutu wana azana ye na munoko makasi ye wana lobi azana pouvoir pona nga ndeza pona intérêt na yo ndima kaka sala na ye kaka. Après, na effet ka bingi ngai. Osa wapi nefse na zana ndako. O, yaka na biro. Tan na komi na biro. O, mama, o yebi kenga na bandeki o lingo dupi kala. Tan wobando yana mobali na yowa. Na zo kata makambo na bino wana na yoka masolo na yoke. Yo bandeki ko sala yebo. Ifu alinga pe na yoka makambo wana. So ki obo ina zo deuxième femme. Nga na za prete yako change vino. Na sekonde moko ya muke. Moki le gangi. Famino balobi ke osimbi kisi. Nazaki na mama moko ya faiblesse na bando vanda na ndako abatu. Place na vanda ki wana pe nazala ki manipuler. Donc na moni ke na mwana pe na moni na suki nazana eloko ya kosala te. Ata na imemie na justice muku nazana mbongo te. Na kosala nini? Na yeko benga maître na ye. Na expliquer maître na ye maître Roger azala ki maître ya mobali na nga koma ki maître ya muku na expliquer Roger. Tala maître Roger bisinga bi ah vie oyo. Ce qui a été dit, c'est que je suis un peu plus grand. Mais je suis un peu plus grand. Ce qui a été dit, c'est que intérêt, je préfère mamie et les autres qui ont sala yango. Nde na sala na nga yango. Tant qu'on a sali, na ebi sesiko toko kende wapi na hotel ou bien na toko kende place nini alobi na nga non nga ina ndenge na yebani to sala ka na biro nga bimena biro eza place o sambe la rabatu no oh wan etali ngai na biro na ye na simo wana zana ka mwa eloko moko boloko la tete roye eza matela afongoli yango alongoli mesa kote batu bavandelaka e kote ya salon wana atandi matela wana na se ya tapi wana a deshabiller akouche na nga tant qu'on couche nanga ne c'est pas ça mikanda parcelo non kende oya lobi na bosani yango na coffre na ndako epananga apesi nga mbongo $100 osonga na yo na obenga yo na poko o na 19h yaka 19h tango na ye na vandi wana muku na yambanga ite 10h ata bato ya nga ponga ina zo me mangwa na justice e likamwa ku tezaki deja na justice après na komo binga muko nazo ya ma telefone tena komo binga nazala ki na réunion na président nazaki na présidence boye boye makambo ebele ngabi okay alobi kende oya lobby
tant on a kei lobi wana na ye o babengi nga mbangu dirija wana presidence kende nga moko na robenga yo mukolwe landi aye robenga ngai o yaka tant on a komi webike depuis na sali na yo nazo lala te nazo mi sentir bien te vraiment nazo ye batenga bime yo za na mosi kitoko makasi o dia mosi no nanda kwaza mosi kitoko kitoko ya visage alo a répondre à bien aza kitoko ya visage nga bime o sikoyo nazo ye baté papa avec idée na yo ezanga bina pesa ko respect makasi depuis na eloko salinga naza na respect ata moko teko e pa na yo nazo vande pa batu na kio ebisa na ebisi ndeko na ngaya mobali Paul avant kutuna ebisa Paul a ebisi nga bio no omoni abandi kolenga mokhalo moni soki ondimi na kopeso mikanda na yo med nazo sentir sumwa sona nanda kute omoni makambo na sentir e pa na yo donc abandi kolenga ba mokhalo moko alukuta ngabi nazo ngabi me pesa ka document na kende o no kende o yana 19h tango na kei na ebisi Paul na ebisi ndeko na ngana na zongi na 19h tango na zongi na 19h na koti na kati tant na koti na kati na moni eve ka bendi biro na ya bendi azana ka mo revove na ye morobo ya couleur ya izo ke de crise net moi chocolat net crise boy ati yango na mesa ngabi abon yo pe uzala kana munduki abi eza pour na protection na sigo na bi eza pour na protection mais si po beta nga ma sesu bi o salanga ni oh non na o salelo kote atelemi a bloquer porte malembe a bloqué porte malembe alobi nani makambo ko swana te ko bunda te naza na posa olongola bilamba tellement tana mona ki muntu ki wana nazala ki deja bien te après na bangi na ngai nga bino muku naza ka papa ya osala muntu mabe na longola bilamba muku na kushana ngai lisusu na bise ok ukushana nga deux fois na zola la libanda na bi même pour l'amour de Dieu pianga na nwa tambongo na zwa ndako na zo sofri na mwana ebisi pesangana na tambongo na zwa ndaku nazo sofri na mwana nazo lala na mwana lesika bien te muku na lobina nga ok ndenge za bongo nga muku na uzwe lo place ya kuvanda naza na kop moko na sali na presidence nazo zela presidence signé document wana bazo libere nga $500,000 na okate lo ata 100,000 ou 50,000 o bando kine makambo na Chine anatanda na landela na makambo ya lupango nga na website na opeso na lupango msu eza en face na nga o ifana landela po na changer ba document wana po bato ba deranger ote monique nazaki na état de faiblesse nazaki na eloko msu o sala te nazaki na mutu akwede nga itenga moko nde mutu na edaka fami na nga mutu na songa fami na nga tout le monde o ba yebi nga ba yebi makambo nyosto ba msu kutu na betela bango ebele kutu ba yebi ba histoire oyo après muku na bakio zwe langa hotel moko na bandal sima ya wenze wana ya bandal wana nazala kutu na ba contact ya bato hotel wana nga bino place bino bozwe lingai te na kuvanda awate na kuvanda na hotel o awate nga bino bo pesa nga ba document na nga ya mikanda ya lupanga mbali nga obie bobi misata locataire moko likolo wana bo changa pe ata likolo wana na vanda nanu anatanda ndenga olobi ke ozo prepare mikanda po pesa nga ok, na solo nanu na bana mususu wana. Tango na kei, muku na mesana ko pia nga ba $50 na ba $100 na. Ya pia nga $50 ya ba $10. Na sina kushene ye deux fois. Siko yo ayeko benga ngai. O mamicho, abenga kanaka mamicho. Mamicho, oza wapi? Nga biyo, na zana ndako. O, ya kato solo la. Tango na komi wana, omoni na solo ina bana wana na explique bango makambo nyonso tout deja pona ko inviter ba probleme na solo ina bango na explique bango deja makambo nyonso tout deja bana wana baza d'accord oyebi ke bana wana baza bato bandundu mwana wana mususu wana azwaki ba document wana avwana zo ango a changer kinano ba kombo makambo ebelende na kitake oboto la yango na zobuna na na changer ngona chango na kombo na yo après na chape na bana pour que yo za la peine intérêt na kati wana vanda kaka calme nanga nazo bunda pona yo nga nazo changer vie na yo ko bangi lo ko ata mo côté ok problème ezate nazo nginda ko tango ape singa 50,000 futa transport nazo nginda ko tango nazo nginda ko na vandi après une semaine abengi ngai oyepike oza wapi mamicho oza wapi nga binaza na ndako yaka na bureau oyako za mbongo ya kolia tango na komi abengi secrétaire na ye Jeremy Jérémy aye na fongola fongoli coffre.
J'ai mis à bimisi mbongo 150 000 francs à pessiyer. Il y a francs. À zimbongo wana à pessingaï. De un, ngabi oh. Si kouyo, papa, il veut que je comprenne l'idée na yoti. Na yibisa kiyo, bo pe sanga mbongo, soit na lokana, no place ya kovanda, na zo soufri na mwana. Après, bo pe sanga mikanda parcelle, et to luka, to bunda, parce que bana ya banda na nga, baza d'accord pour to te ga lopang wana, moutou na moutou a zo par na yinga, na zo par na nga, so na luke la mwana, an kote moussou sou sokini. Parce que mou na lubi na nga, ok, problème, isa te na outala li kambo wana. Mais yo dimaka makamuno songa na zo biso parce que nga mtu na zo gérer makamuno sto. Moko na ko benga ngai. Ala ki singa document moko to komela ki to koma ki na présidence pour na makambo ya mbongo basinya ki mais eza na sala ki erreur balobi na ranger yango abengi maître na ye Roger. Maître ozo sala yo na zo ranger nini document papa eza pone ni eza pona mbongo na présidence abiongo. Omoni makambo na zo sala oyo na zo combattre kabila oyo na zo finga kabila baka na kabila oyo. Donc yango nde komi na mato ya président alingi a pesa ngai mbongo. Ami me muto akoza la zo kosane na kombo ya president. President so linga pesa mbongo akoki kolaka yo. Ah ngabi eza makambo na ye zo sala makambo na ye. Ngabi omuninga alobina nga omuninga na makambo na sunga na zo sala oyo. Ata mokili o ebisi mokili nini muto ata mokuta kondimela nga ponga na zo combattre ennemi ya Congo. Ngabi nga za politicien te papa nga za nga individu muto normal. Na za na posa opesa nga droit na ngai esili. Et si les soucis n'ont rien à voir, on a quoi que ça et droit n'a eu problème exacté. Moi, qu'on a eu quoi ben ngai ya kanabiro. Abandon ben ngai vraiment chaque jour abandon ben ngai chaque fois. Mamie, on l'a mouki bien, on a bien. Aye quoi ben ngai m'coule mon sou. Oh, oui bi. Namoni, non, avant de qui na biro, avant de qui na kitina, namoni aye côté ngai avant de qui assimi ngai na lipeka. Tant que je na lipeka, Jérémy aye à Bedford, secrétaire naye. Aye bisye, maman aza libanda, moi si naye, Oda, aye. Après, abengi nini, maître Roger, maître Kota nanu, pour tous à la misat, pour que l'on m'a bise à la tête. Aye bisye, secrétaire naye, aye bisye, kote na porte yasima. Moi si naye, tant que kote na porte yasima, moi si naye, akouta ngayi, na vwandi, na mukuna naye, moi si aye pe avwandi na kiti. Aïe, si moi, c'est abio yoko sala nini yao. O mouni ke nazo solo late, bima kende. Moi, sa bimi yoko kozono, abio, bima kende nazo zela baye kotike langa, soye kotike langa, oya ozo. Na yebite soki aye ki kozono nini te. Soa diza metre na yebi sa kenga ki moi, sa na yeki ozombo ya kosoma provizio ya ndako. Ok, moi, sa abimi na ye ake na ye. Totikali tan, totikali, metre abimi, atali mwa mouvma libanda, atuve ke moi si ake na ye, mouko na kangi porte. Aye abando simanga na lipeka. Tonga abando simanga na lipeka. Na ebisi papa efe kolingo sala ni. Oh non. Na lingina sala elo kote. Oyebi deja ke. Na sana sala no deja deux fois mbimba. Elo kunini. Oko banga lisusu awa. Ngabi. Ah papa efe. Ndeko nanga moko ebisi ngabi. Na sala ngote po. Koko misanga instrument na yo. Kope sange lo kwa tamo kote obanda. Koko sanga pasko sala rabaventure bele. Oh, ndekune wana zo kosa yo, azo kelo motema mabe, boye makambo ebele. Na ebi mefina lima, ebi sangana, nususi na yo eza anini. Oh, susi na ngayi, oye bango kaka. Na siliki, na fungoli porte wana na bimi na kei. Tango na bimi na kei obete la ndekuna nga. Ndekuna nga na memi nga epa mokonzi mogo boi. Na kutanga kumbwa mokonzi wana te. Mokonzi wana alobi na nga ime. Oza na ba prev te. Ifale oza na ba prev po ke. To benga ye. To lakisa ye. Na minito mungu na zamu noko makasi. Ako wanga na na ye. Eza li kambu ya nini te. Toza na poso to solo la. To ebi sa ye ke makambu asali eza mabe. Ape sa yo dokima ya mobali na yo. Apre ati kavi na yo. Ngabi na usala ndeni ni o, il fallait tout ça na preuve parce que elogo zola kisa ke obimi na ye eza na ngote na ye ko benga mukuna tango na bengi mukuna oza wapi ona eza na ndako na ke biro o oza na posa na nganga bi na na posa na yo eh lelo yo ekipe posa na nganga bi na ekipe posa na yo tango na komi na biro na ebisi siko ye bisanga na po pesa nga ba document wana olingine evek. Oh, ce qui n'a couché nous, y'a souka oyo, n'a zo jire ki y'a souka oyo na kope sa yo. Y'a solo, y'a solo, y'a solo, y'a solo. Y'a souka kope sa, abyo mouni, kofu wane zana mese wana, eza ba dokima wana.
tango na moni na ngai nini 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 papier wana eza nini babenga nini eza fard moko eza eza ki bleu bleu eza bleu eza couleur ya bleu bleu ya makasite abi ba document no eza na kati wana nga moko na samba lisusu te alongola bilamba asala tango asali na sota nazwa document na tala boy document mususu yango te abi na salire na bosen document na ndako ya kalobi na 19h ah ha trois fois mobimba lobi na 19h na ye na vanda wana ti 0 ya bakoti sanga ete na ye komona ya maître na ye ye koya o kota na mutu kana ke notika yo ve kaza wazo sala ba emission o ya lobi akoti singa na mutu ka aya tikingai tango atiki ngai azonga na ye lobi wana na bengi azu telefone te na bengi azu telefone te na bengi azu telefone te ok problème ezate na tiki elegi 3 jours na ye kobenga ye azu telefone ngabi ah papa okomi ozo azu telefone te oh no telefone nangai eza sur contrôle bazo contrôle telefone nangai yango nazoboya kozwa ba appel boyeboye makambo ebele azoyebisa ngai ok problème ezate mais olobi nini olobaki na ye kozwa ba document na alobi nanga ok problème ezate oza wapi nayebisi naza na ndako ok tokutana kasi na station ma campagne non ayebisi ngai aka na bureau ngai bino na bureau wana naza fatigue chaque fois kushaka na ngai na bureau bureau wana peza place ozosambelela batu nalingi nangai na bureau na yo te na oya na bureau na yo te parce que nakomaki na idée yake na luka nazwa mwa preuve moko boye buke apesanga ba document na ngai na ndenge moko ya mabete alobi na ngai oke tokutana na station ma campagne na 9h na komi na station ma campagne na 9h aye na dip na ye wana amemi ngai tomati na ye ti na meteo ayebisi ngai bino oyebiki nazala na ndako na ngai moko na meteo awa nasali sambla ngai bino nayebaka na ngai te mais naloyoka bamemire kazala na ndako na meteo me nayebi na ngai place ndako na ye eza te parce que mobali na ngai mpe asomba mpe ndako moko na meteo wana babotola ye après tokomi na ye bafungoli porte ayebisi ngai nakitisa motu na se natunangi ye tokende wapi o leka tokende kaomona place tozokende tokende na meteo na lopango na ngai tokoti nayebisi ngai bina batama na se na batami mpo sentinele yamo na ngai te afungoli porte tokoti tokeye na suka pwisini yango oyo na ndenga nsima aparke namoni abaluki na nsima abendi kofre na ye abimisi orovove na ye wana aye nango na kiti ya nsima ezalaka na mwa nini mwa elamba moko boye neti poshe na kiti ya nsima wana achango na kati wana ayebisi ngai bi baluka liboso ye baluka na nsima ntango na baluki na nsima na namoni ye abandi ofungola chemise na ye deja ngai ambi sikoyo awa obengi ngai mpo toya kosala lisusu ou bien oyo opesa ngai badocument na ngai otalela ngai nayebisi oke nalingi na suba nazalaki na mposi ntango aloba ndenge na suba wana mpo ke afungola nakita nakima na nga apesi ngai 2 sachet abi na ngai suba nayebi oke ngai moko naki obwaka masuba na ngai alobi pesa ngai masuba wana ngai moko na obwaka na ngai azwi masuba ntango azwi masuba na bino ava kutu asuba abandi olongola bilama mutu moko abengi ye mwasi na ye alingi abota ifo alasambelela ye ntango azosambelela na ngai bino nazwi telefone na ngai nasali neti comme si nalingi natia kamera ngai bino ameka nanu kofilme muku na oyo pour ke nalatie image oyo akobanga apesa ngai meka nanu na parcele natie kamera na bundibundi nazalaki kutu nayide teke kamera ezwaki ye ntango natie kamera nayebisi ye nalingi nasuba azwi masuba wana nzoka kamera ebandaki kozwa asali makambo na ye alingaki asala na kati ya mutuke esili panda 46 minutes oyo evêque amatelaki ngai 46 minutes yabi ah oke omelela ngai droke ou bien omeleli ngai biloko nini abino eza naturel nazalaka ka boye abino me mokolo na kushana na biro ozalaka boye te abi mpo nalakisi yo nyonso oke nalingi yo ngai bino osi okomi mokolo biloko ya boye mokolo mosusu okende okufa likolo ya mwasi mosusu
Oh non, naza na ba café moko boye na melaka ya ba yende na soma kauna galaxie eza café moko na miel bate kakango eza na miel ya onde na melaka eza nango na ndenge moko ya mabete. Ok. Asali makambo ne tango sisi me olobaki na ngai omemeli ngai document awa lelo tozo silana o libere ngai oyebisi ngai kutokopesa ngai na mbongo libere ngai kasi ngai naka matanzela na nga nakeni o nayebisi otalela ngai isi eza menace oubien eza ngai bino na menace mpona probleme ne telema azalaki aza brutal moko akosakana te na bando obanga ye alati asilisi alati bilamba azwi munduki na ye abaluki liboso ya kiti ya liboso ayebisi ngai bi kita na kiti ya liboso ntango nakiti na kiti ya liboso alalisi kiti mpo bafongola porte tobima kote akende na masuba na ngai namona place abwakela masuba na ngai te nayebisi alenge nabwaka masuba aboyi me tobwaka ngo na nzela ya bino nga moko nayebi place naki obwaka ngo eza bien te kobwaka masuba na nzela après ayebisi ngai bi mikanda wana nabosali yango na bureau na eglise tokende na bureau na eglise ntango tokomi na ye na po moko ezalaka oleki station ma campagne ozokita po moko ezalaka fo kita na bandale wana ayebisi ngai abina kita awa bato baza te okita yo ozwa taxi so tokeyi nombala moko mpe bato bakokomprendre babe ezwa taxi olandanga ntango nakiti nazwi taxi mpona landa ye muku nakima ngai akima na mutuka akotela nzela mosusu akenda nakenda ti na biro na vanda na biro ti 0h mungu na ye te nabenga ye azwa telefone te nazongi ndako naye kobenga ye après 3 jours nasali sms nabi ok kantia vi na ye mobimba mobali na ngai vi na ye mobimba abonzelaki yo na eglise wana oganye mbongo ebele nsima na ye nsima baprofesi na ye lelo akufi ozwi ngai kombilanga na yo obimi mpe na bana mwana ya kantia yango mpona motema mabe na yo balingaki basala chantage okoma opesa bango mbongo pour ke baloba eloko te balingaki bakende kolobela ango na molire mpe bana opesa bango mbongo mpo baloba eloko te oye mpe osakani na nga mama moninga akufi lelo aza te okomisi bana na ye bilanga na yo après ça oyo kozwa na mwasi na ye olobi asi akufi déjà ok ndenge eza boso opesi ngai mikanda lopango te après okushe na ngai sans préservatif nayebi te eloko nini otiki kati na nga nayebi te eloko nini otiki kati na nga mpona sante na nga il fallait basala ngai nano examen mpona sante na nga de 1 moko nalukisa ngai atinda baavoka na ye atindelanga bato atindelanga bato o aye atosolola boyeboye mokonzi wana abengisa mukuna asolola na mukuna ayebisa ye mokonzi aliboso nakende wana aye kobengisa mukuna ayebisi mukuna mwana wana soit disant aza deja na bapreuve na yo pesa ye mikanda na ye ya lopango soki olobaki okosalisa ye salisa ye yo kutolakaki okopesa lopango mosusu libere mwana wana asala vi na ye oyebiki azalaki mwasi ya mwana na yo makambo osali oyo eza soni mukuna aleli alelaka papa na ngai eza mai ese esopani limbisa nakosala yango nakosala makambo nyonso toyakoyebisa ngai lobi ntango tozongi lobi wana mukuna abengai na biro na ye apesi ngai $1000 oluka ndako abengi commissionnaire na ye moko constant Constant ye wana na mutuka. Oh Constant mema ye boluka na ye ndako. Oh ndako yango ya kombi ata ya 300. Me garantie ezokoka te tokoki ozwa ndako moko 350. Babengi ye oh non yo ozonga ndako tikelanga makambo ya charge wana ya ndako nga moko na kozwa charge nango. Oh nazela nayekobenga Constant ngo alobi oh moko nabengi nga azwi mbongo wana. Ngabi ya bon azwi mbongo. Probleme eza te. Na boye kozo mwesu epa mokonzi wana na zo tale la ye. Apre, na ye omona ilo kote. Muko na bandi menasi nanga. Plas na zalaki, muko londa kwa na benga ninga. Metre na ya ki asolo, ina ya libi papa. Yo er moko waka msu zo banga ti.
ata ndenge olobi olobelaka bato mokili mobimba bakondima yo wana oyebi ke makambo mwana mwasi aza nango ata so explike mokili mobimba moto akondimelo aza na ye te papa parce que osali nanu bien te makambo oyo osali ye oyo mais mpona okoluka otrouve solution na mwana mwasi wana okotrouve solution na ye te mpona nini mokuna alobi mutuni oyo ezali kosala bien te abandi okangele ndenge amesani kogangela ye wana abifi wana deja nazo gere yaza na maboko na nga soki na pesi ye mbongo ma akokima na yakokende ndenge aza na ba image wana ifale azala kaka na gere ye kaka mais gere ye pesi ata mbongo azwa moyen de vivre azala bien quand même alingi te après maître na ye koyebisa yanga o vie alobi ndenge babengani yo kuna oluka place moko hotel nani ovanda mpona une semaine bazobimisile mbongo moko bango aza kaka na gouvernement aza kaka na présidence aza kaka na kombo ya bato ya président Fouachi o président alobi aopesa ye mbongo boyeboye ezela babenganaki nga deja place nazalaki nazalaki na mwana libanda nandimaki nakiovanda na hotel wana ntango navandi na hotel akomi après 3 jours akotinelanga ata $50 akotindela 50 000, akotindela ngai $100 et pas maître naïf. Naza ki na moyen de vivre te. Na mona ki, naza na esika okende te, na vanda ki nangano. Après, na yeko loba, mais papa, nazo comprendre loko te. Oh, nasi na solo lina banda wana deja, kokende suye pa moutou wana te, abandi ko diabolize ngai pa mokonzi wana. Alobi na yoko to za kuluna, oza kuluna, upone ni yoko yo filme ngai, alobi a kritike yo, alobi mabe pona yoko kende suku na te, batu wana baza ba esko, ngai moutou na yobi na ko salama, abandi ko diabolize ngai. Na mouni moutou, siko, tango alobi bon wana, oh, me moutou ango, ndeko na gande amimi ngai pa na yi. Me moutou ango komi yoloba su mabe pona ngapona ni, soa binga suno sa telefon te, mokonza ango komo binga sur le téléphone te. Azaki ni mutu ya IDPS ni mutu ya PPRD. Azana ye azalaki azana ye ka mokonzi ya compagnie moko boye. Après na ye ko vanda nanga. Moko nazo pesa subonga ba hotel te, bonga ko lia izate, ba hotel ba komi menace nangai. Na luki elo kini na koki osalanga bino. Ndenge ya lingi kimi ezala te. Maître na ye wana ti ninga ina kende ko kangise na justice. Abi vie oyo nazo mwona deja elo kwa malonga izate kendo kangisa ye. Na yoko kende na kabine moko epa maître ka bengele. Na solo na maître ka bengele na lakisi ye ba image nyo. Na lakisi ye ba biloko talaboy talaboy. Na tindela yete. Nga mwoko ni nazaki na biloko nanga. Alobi nanga oke. Okay. Lelo probleme ko bima mokili bakolo bake asali mabe asali mabe to kende nanu e pa papa moko procureur nini kombo ne kombo papa nani nini procureur zela kombo ne zo ya kombo ne kimi to kende pa procureur wana na solo na epo bango baza ba konzimo ko baza ba papa moko ya baluba ya kala nazo kende ko kangisete mais nazo kende nanu ko solo na ya en tant que papa pour que le loso ba yoki na sana mukuna na justice mutu ata moko ta ko kondani ngai parce que loko mukuna sali oyo eza violence wa sali yo nanu abize na yo après ape so droit na yo alingo pe ka droit na yo te ça va ça va to kuma abengi papa wana procureur wana su telephone to komi pa procureur tabandi expliquer pourquoi na lakisi ye alobi nenga kina kanga muko na wana na dossier moko boya isoka pona lopango asala teti muta bondela ngai na tika eza pasteur na ngai boye boya benga pasteur mbakadi pasteur nde asengela ye na tika ye mais muko ne lokwa salu eza bien te akoko sala betisa salite boye te boye boya tabalobi yozo kom ozo bunda pona mboka tabalobi soki pona nini akoko sala boye te ayo benga mukuna abengi mukuna bayebisanga mukuna ye pandi na tongo tongo makambo basolola na mukuna na yebi na ngate baye ko fixer ya rendez-vous tokutana na tokutana na pasteur tokutana na pasteur abengi procureur na abengi pasteur na ye apesi rendez-vous tokutana na pasteur wana pasteur Mbakadi na procureur wana na avocat ye mukuna na avocat na ngai na ye mukuna na lemba wana na église moko eza na lemba wana mukuna bapesaki rendez-vous 9h mukuna akoma 7h babengi biso asa komi wana toye wana
nabandi koloba makambo nyonso pasteur wana asengaka bi makambo eza makambo ya soni mama eza mpona reputation na biso nyonso kosala bongo te ngai moko na obunda na trouve solution moko na ye na dokima ya lopango apesi procrere o procrere nde asimba mikanda lopango oyo asimba yango te ngai bino apesa ngai o no komona eza na kati te eza komwa bana ifale apesa mai nga bien sûr meme soki ombo eza te mobali asombaki lopango afa abala ngai ntango akomaki na demarche yake atia mpe komona ngai na kati na mwana nde ayaki kobela wana ozoyoka pesa ngai dokima ngai na simba moku na boy alobi ezali pa procrere ok probleme eza te ezali pa procrere o yo mpe ozopesa telefone ngai bino bino boyebisaki ngai lelo teki ngai na kopesa telefone abino ozotika telefone awa etireti na ngai ya panta ya jipe epasuki ntango etireti ya jipe epasuki nalobi ntango etireti ya jipe epasukaki ezalaki na pasolaki yango na nini mpo ke nakima na telefone bakobotolanga telefone bakosa ngai ndenge yapesi ye mikanda te ya lopango naza na confiance te bakosa ngai babotolanga telefone bapesa ngai nini soda moko akende na ngai ti na atelier wana babambeli ngai nini etireti ya jipe nazongi su na kati ya biro wana ntango nazongi bayebisi ngai natia telefone na mesa natie telefone na mesa o prix ya telefone oyo eza combien nayebisi bango paster ya mangembo alobi oke ngai nazwi charge ya telefone ngai nazopesa mbongo ya telefone ye mokuna azwa charge ya bato ya hotel apesa mbongo ye alakaki yo apesa na mikanda ya lopango soki akopesa na lopango apesaki yo alakaki yo apesa yo mokuna oza d'accord wi naza d'accord okopesa na kopesa tosololi wa okopesa na kopesa bato nyonso bakepokir akei na mikanda alobi na ngai akende osolola na bana wana bosinye protocole d'accord omemela ngai bango bosinye protocole d'accord mpo boteka lopango ntango naye komemela ye bana proker azoyebisa bana na miso na ngai ke ngai naza na droit na lopango wana te mpo kombo na ngai eza na kati wana te bana wana nde baza na droit soki balingi bakopesa ngai mpe quelque chose soki balingi te bakopesa ngai te ekouta epa na bana ngai o biso na bana toyokanaki nano deja ke toteka lopanga nazwa 50% bango bazwa 50% ntango tokee na bango epa pokere na banoko na bango pokere akei okodiabolize bana ngabi abon nazomona lashe moko likolo awa alobi boye soi disant maître na yo azosambela camere na prison donc ngai nakokota likambo ya maître na yo te parce que maître na yo azokombatre pouvoir na biso oyo biso tozwi camere azokombatre biso na pouvoir ye alingi akende kobatika camere soki ozoya na maître wana awa ngai nakokota likambo na yo te natiki nano na isole nano maître natiki nano maître nazongeli lisusu papa wana ngabi papa ngai motu namemeli yo dossier na ngai après odiabolize bana opesi bana ide oyo ya mabe oyo bango bazalaki nango te pourquoi alobi na ngai o ngai nasalika eleko mibeko elobi ngai bino oyo ekomi mibeko te oyo ekomi yake okoma oprotege mukuna mpo mukuna azokombatre soki swa diza kabila maître ya mukuna roger ayebisi ngai alobi na ngai mima bavie wana bazalaki na mposa babotola yo telefone wana nde basi bazwi telefone eloko eza lisusu kuna te bakopia yo eloko ata moko te moko naye kozwa su pouvoir makasi parce que procure alobi akoprotege ye parce que ye azokombatre nini kabila ngai bi mai wana eza makambo na bango ya politiki ngai nayebi nini kabila te nayebi président ata moko te nayebi président oyo aza na congo ase président fati ozoyoka kabila azalaki na pouvoir na moma na ye se eleki sikoyo ya ngai ezali ngai eza politicien te ya ngai nini eza na kati wana bozwi telefone na ngai o no ozwa mbongo yo soma telefone mosusu ele biso mokanda ke yo ozwi telefone okozala su na telefone oyo te so tomoni na telefone oyo tokokanga yo ah oyo ekomi bozomanipule ngai ngai naza congolaise te nasali mabe nde namemeli bino dossier na ngai bokoma omanipule ngai moku nasali ngai mabe vraiment nayebisi ye ngai bino akoluka meme soki mpo nakokufa ngai nakufa mai nasala tuye tuna kutana na président fati nayebisa ye parce que mukuna azosala commerce na nkombo na ye azobebisa vie ya bana bato na nkombo na ye o moto tozalaki na ye maître na ngai mosusu abapesaki ngai alobi na ngai probleme eza te mami ndenge sinye kaka lettre oyo biso tobima tokende ngai bino bino moko bokoma o ngai mami tibola bazwi telefone na ngai soi disa telefone nde ezalaki na image bazwi yango so bamoni ngai susu na telefone bakokanga ngabi ngai natikali na image wana te nayebaki ata nde nini ya kolongola yango te nyonso tu yango nde bino bozwi bopesa ngai nazwa ata bafoto na ngai intime eza na kati wana bafoto na ngai mosusu eza na kati wana nazwa baboyi nimero ya telefone
pour que alobi nanga na pesa yi mot de passe na bino papa na ya kozo atani mona nga téléphone abi oke yaka tango na ye alobi nanga yi yo ovandi wana nga ina bik na kayi ozo bimisa numero nga na zo komo ozo bimisa numero nga na zo koma téléphone na mesa. Ok, la bandi na bimisa numero na pesi ya komi na pesi ya komi a pesi ngai nini papier wana ya numero atikali na téléphone alobi na komele mot de passe na papier na tikelie mo na komele mot de passe na tikelie mot de passe wana atikala na téléphone. Tango atikala na téléphone na zeli mukuna data la kaki biso ekoki mukuna pesa mbongo alingo pesa te pesa biloko la kafuta mbongo ba hotel place okenda ko changa ba hotel bazo changa vima la lese mukuna lingite alobi bino bokanisa ksoli bo meminga e pa pour craire nde ba kokanga ngai bo ebite pouvoir ezana maboko na biso oko sala ngelo ko ata mukote likambo ze deja e pa pour craire so bino bozana posa mbongo na zana ngote na ko pesa elo kote bokende bo so bokende kangisa ngai bokende kangisa ngai wapi ngabi oké lendi nga na bengi maître nga maître nga bongisa ki ke lendi oyo nde il fallait siko yo akende po dossier c'est qui déjà est pas na ya bininga na kenaki pas pour créer ala ki sike nga parce que azo protéger mko na soit disant mko na zo combattre Kabila eza makambo na yo te yo kenaki dossier no mususu ozo yoka lendi o nde to bongisa ki poto kende parquet pona ko fongola siko nini likambo ango parce que eza ki déjà na parquet na vwanda kabo directement na moni ba publier biloko wana na bandi ko trembler ngabime mukuna a koseki bango ebisi bango ke soki ngai na lingaki na zo deuxième femme eza parce que moi sine ne sane ndako asali lisusu ekobo nzamba likolo zo monanga na zo kosa a ebisi ki pasteur Mbakadi ya mangembu pasteur Mbakadi aza muntu azo banga nzambe a lobby a dit cette vérité que moi si nazeni nanda kwa sali ekobo yangonde na sali biloko wana na ningaki na zoyi ah yo moi sali boso sali ekobo mi balé sous au balé sika sali ekobo nga bino a luki place a se défendre et ça défense o ya sali na ndimite que moi soit na sali ekobo parce que mukuna za politicien ya mabe papa na kenda et pas pour que na kende que na moki na retrouver solution et ça quitté ya keo diabolize na bana wana po ngana zo eloko te bana ba yeko loba oh il fallait to pesa yo 10% na ba etant to te ka lopango to ngabi pap mama lopango bo lobi bo pesa so ki 500,000 bo pesa nga 10% muku na keo bize tina nga nga na bundi po to ki pere mi kana biso lopango muku na keo se sa document lokuta ke azo ki mikanda lopango oh, kancha za laki na nyungu na yi ka même boza la pena mawana oh, po ke ra ebisi biso ke yo za na droit te po kombo de za na katite ah bon muku na lobi akosala pour que ngana zelo ko ata mo côté akosuki sangai maître na ibsinga bi mami déjà makambo yo vieux déjà pour que ndinga zo protéger vieux pour na webi ke vieux azo lobela azo combattre Kabila webi ke pour que lingata livré mukuna déjà et comme déjà louche moko na katuana déjà pour que wana pe azape kutu na confiance na yote nazo luka oluka méthode ni mususu okoki kosala nga binga za na méthode te téléphone boboto linga image bozui siko méthode ni nga na kosala za na méthode mususu ya kosala te nde meta nga bonsa ke lende auto ke ndo porter muko na plainte na parquet to ke ndo kufungula dossier ngo na cabinet neza déjà après likambo yokoya na ebite soki so disa côté téléphone etikala ki bazui image poye muko na yemo kwa na zaki na image wana azalaki na image wana amenasa ngai mkolo mususu azwa image wana atindelanga batu bala na mbala ba menasanga mbala na mbala na ibisa ki na sala deja ba video ya kwebisa batu ke fami na nga atasoki nga na zi problème mku neza yo nde omoni abanga na ye e muko azokima me mku naza capable ya kuboma mutu ba yo publie ngai bande kona ngai ba mama na ngai ba papa na ngai ngai na publier le côté muku na botola nga téléphone muku na zaki na téléphone ngai na bandaki ozela après to bandozela makambo ya nini confinement we ici là nde to mona ndini ya kolase makambo na to chaki ango lendi awa avant lendi tala ba publier nga makambo na réputation na ngande baby vi na ngande baby ozoka vi na ngande baby na minto nga natikala kozala nazani ni mutu moko atikala ko benga ngai ke zombo ngo yango salam kuna boye jamais même tant on azala ki na ba image wana natikala te na bino aza mutu quand même asali mabeme asaki na posa to solo la famille likamwa nesila mukuna lingite
ba avocat ne ba solo na ye na ndenge nyonso to solo lika mo famille mu kuna lingita azo chaka kiteti makasi après likambu ba yeko publier ngai nazo senga bino mokili mobimba ezanga ite muko na sa publier ngai deja muko na bibi civil na ngane azo mema muko na justice nazala ba preuve mususu ona obimisa na justice pour la muko na yebi ke atandenge bazo bazo finga bazo ba wana makambo elikambo ya montage ezate makambo ezana ngo vérité ezana normal muko na na sa mena sanga deja na mundu ki na batu ke na sa ele video ke ngana za na image na yete maître na yebi singa bimami pour la protection na yo ndi makaka salela ya image wana parce que vieux akoya ko salo mabe atindela nga batu na menace alobito aloba kutu famille nga mobimba to salela ya image ke biso to zana image na yete eza makambo ya lukuta o eza soki makambo yake e batu moko soki batu moko balingi ba pesa e mbongo pour que tamba ba pesa mbongo wana e naloba ke batu ya soki tabenga batu anani wana soki ce qui soit disant ce qui battu ya babengani cash ou bien ina zoye batte bilo kwango soit disant oh na lobake bangonde bazo pesanga bazo pesanga mbongo pour na lobake mukunande bazo linga ba compliquer vie ya mukuna na lobi na kosala na nga ngote maître na yebisinga bi ce qui est pour la protection de mamie azo eza menace nga na za na posana perdre yote parce que maître azaki maître ya mobali na nga ayebinga très bien Eh moko sa côté na ye eh moko côté nanga bande ko nanga nga mtu na publier te nga nazo me moko na justice na kola kisa mokilike mukuna asalinga mabe na ola kisa mokilike mukuna peut-être vie ya bana basse belé ezanga yi moko te nga na kena osala image e pa moko na poke o apesa nga mbongo ou bien pona na menacer ou bien pona sambisa ye te na sala ki pona intérêt nanga intérêt ya bien ya mobali nanga pour que na lengisa yimuke akobimisa mikando na pesa mais muku naza tete ya monique ngaza kina état de faiblesse naza ne loko kusala te naza na mbongo te akomanipuler ngai nde omoni asali ba bêtise wana yende mutu a lancer ba image wana pour que balobake batu ya soki batu ya soki peperde nde balancier bongo pour pona bako ba monte bongo pona kokoyisa ye ezalukuta bandeko na ngai ezalukuta ngai mtu ata moko ta tikala kopesa ngambo na tikala pe kokutana na mtu ata moko te soki ya batu anini soki batu anini ngai mtu na olingana kutana eza president Fouati na bando sala tout et tout nazo jo contact ya batu kuti na kutana na president Fouati papa president Fouati nga naza na insécurité na famille na ngai muko na koki ko sala nga mabe papa naza na posa na no ya aide na yo nga mutu na publier yete papa justice naza na posa justice yo lobby déjà que justice c'est sala mana mboka oyo osengi justice papa osengi justice na yibielo kwa muku na te na bukinda kwa muku na te mobali nanga balinga na bomwana nyosu tu akufi muku na nda yeko abize na ngai papa nazo senga justice na yo esala na likamuna nga na mukuna muku nazo me na justice muku na sabe bisi vina ngai vina nga deja baby partout internet mobimba vina nga baby natika la publier muku na te muku na babotola nga telephone bapesa nga mbongo ya telephone bazwa na mot de passe na ngai na komela poker mot de passe na papier atikala na mot de passe na ngai na ibisa bango peke telephone eza na ba photo na nga mususu ya mabe na kati ba photo na nga mususu ya nga moko ayibisi nga bi ekosale lo kote me lelo biloko wana ba publier yango papa naza na posa justice na yo muku nazo sala muku na soki azwa kinga ezaki na lukuta ke posa fati azo pesa nga mbongo asepende nazo finga kabila asepeli ndenge nazo bakokanga kabila eboy ya kopesa nga mbongo na soye na president ezaki na presidence do aza na lukuta moko ya kobebi se reputation ya president na makambo kutu president ayebite president aza na posa justice na yo sala papa naza na posa justice na yo sala na libota na ngai president aza na posa justice na libota na ngai na mitete toza na insécurité papa toza na insécurité na libota na ngai naza na posa justice na yo sala ma papa sala justice na yo
justice nous est sala. Ngana zana montage mon côté. Nazana mutu moko tape singa monke ngana publier mukuna. Nazala ki na image wana te. Mukuna nde atikala ki na image wana babotola nga téléphone. Na miso a pasteur a mangembu. Na miso a poke bazwa téléphone wana. Mutu a pesa mbongo ya téléphone soma téléphone mususu eza pasteur a mangembu. Na sim na ngai ba pesa ngai te. Na kendo sa sa sim blanche. Na miso a maître na ngai. Papa, nazana posa justice nwe sala. Vinanga e baby papa, justice nwe sala. Nazana posa justice nga nazome mamuko na justice. Nazome mamuko na justice nwe sala papa. Nazana posa justice nwe sala papa. Voilà, merci beaucoup. Je crois que Bouti Kolanda, binomoko, moi si wana ndenge alobi très longuement apesi moi historique il y a ba problème za store mingi mingi en rapport na lopango na bango o ya za détenir ba document yo mobali na ye akufa ki apesa ki ye to retenir une chose c'est que azali moi si moko azali ko sambela na église ya mukuna donc mondimi moko ya bandimi ya église na ye sur cette affaire na ndenge to landi témoignage oyo elle a beaucoup parlé elle a suffisamment parlé trop de commentaires à faire totiki élément o ndenge Landi, en tout cas que chacun fasse son se fasse son opinion sur ba propos oyowana nzambe oya salabiso oya salcomni présent aye besikani ni vérité zali mais c'est une affaire où tout ça qu'on continue kolanda ezali à suivre film silité ou ezali kaka épisode 2 ou 3 ya feuilleton oyo ça continue. Merci beaucoup Bozaki Kolanda DMTV. Abonnez-vous si vous ne l'êtes pas encore. Ceux qui bossent peli, boti que la biso un j'aime ou ça la bien, moi commentaire p pourquoi pas. Une fois abonné ou cliquez na cloche pour au comment recevoir notification de la prochaine vidéo na biso. Tokutani mbala sima tout en vous demandant de vous protéger contre le coronavirus. Boye banako continuez à respecter ba mesures barrières pour être coronavirus, c'est une réalité. DMTV vous dit au revoir.